La famille est indi, bakangi Maria Tumba. Bakangi Poutine, bakangi Maria Tumba. Eh, bakangi lelo na 12h. Oh la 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 la, yewana bazo mema lokwa moyibi. Yewana. Hey! Mboka na biso makambo eh. Bakangi Maria Tumba yewana pona ba ono ba ebite Israel Tumba. Eh, komene? Israël mutomboye wana baluba na baluba bozo boma na wenza melika mongo ezaki ya ndenge nini hein totea ki atope ki saki botika tolobi ake mukola kota na karaba na mikete mona mke pa kufaye banenga otosa mikolo tala sko place boko milelo kitoko te Maria Tumba bakangi wana bazo kenae justice pesa makambo ebele po kota deja sango Azana notoriété mo boepe ya makasi. Azana relation okutu Maria telemate. Maria tam sou relation ezaka na ba TikToker. Hey, TikToker kaka. Munoko er moko il faut ko yeba ko batela yango. Po deja boza ba ta ba dossier belé. Er oyo ba tu belé ba obima na ba dossier. Ba ko bambo ba dossier ya osamba na ba tata mibimba. Osamba na ba tu belé eza risque eza malamuté. Ba ko ke na ngope boye ba sambi na kimia ba libere yo ozwa ka conscience ozwa maele bo fingi mingi boye bisani mabe mingi bino mi ba na yo na sango na famia Maria ba kota ba koma ofinga sango likoloka eloko moko mukie muto alobaki na lisese elati yo ekoti kombo na yo moko milati si ta place ngo to suki lelo boye bien analyse ba to basala kaka nga mona lobaki ngwa tant que sango tanga ino yote olingo lobano ka ke ah po ni sango lobi boy mais to sto comme na so trop tard ok no kande bo kende na kimote ma bino se bimi bo mbo supporte kaka po ba biso msuso le tinga bo na mara mtu place a pasité na onyoko ananga yote na carré na pe na kota te si il faut na analyser na nga na sa analyse na ka simple correct na si na vanti place to place vous comme elle yo ndé parce que comme avant que na etiliwa yango yo neti Maria ok samba ninyo au samba ninyo lo bani place ana au lo bani ti nin tari ba okay neti ayibi ma yibite ayibite bat ban influence na mboko ebele mo mboko mambo sale ze bele na lo bango to koti na peo da mbule boyo ta banzela neti ngamo kutu lelo bo na kogeta ko bimate mbula Baba le tondi. Tok sunga chef de l'état na makambo ezo monana. Boete neti Maria akene mabe boya bote yaye bo peseka conseil pour que prochainement azongi la soutena si reza bien esungaye. Esungaye bo bendie ka matoyi esa bien. Et puis Maria mindondo ke koluka batu bayambie na aéroport ba fingi omoni bilo Congo place oyo na bato so ba ko yambo Maria ba oyate bato nyonso ba yako yambo Maria aba oyana bango te mais keke pa bo pespe Maria on sous en plein marcas bo tomboli azane ka mutu be bo tomboli lo bana ngomishu bo tomboli vo mabino moko Bo pesie penze importance bo cheka. Changaka yango ba bo cheka. Sango. Sango ke samba nana na Maria. Hey! Yes, we. Yes. Yo mo taraka makambo ileka na mboka na o Jésus. Jésus-Christ de Nazareth, yo mo taraka makambo ileka na mboka no. A suivre la famille. Sotoza na misana to zela to tala. Ndenini yo sala. Ba samba ba loba nyoso le kaka na awat hein na internet e yakika awat le loba ke bakangie ka awat ndebe to ya sukula tsabi no ndeni ni ba sambi ka awat hein to goya a suivre c'est un dossier auto coach ya auto tikate pour to maîtriser ki ango mais ce qui est vrai mayaza le ki na biso andu na biso moi si et ça la passe mais il faut to pesa ba no conseil côté respect en tout cas zéro côté respect penza Maria zéro Côté respect par Maria zéro, maman za vivante. Côté respect zéro, moi la mère. On a respecté, faut y ko la respect. Faut y ko le logo batangi yote ko kota te. Olongo lo banon wato na bandenge mususu moke, na pena sango mabe. Na ebi saka, on a te a yo awa. Bo yo kate bozo continue kak.
sango pa ko bungi so mimi pesa pesa mabe kaboi sango lakso manki mutema be au lakso mutema mabe maya sango lakso mutema mabe a mimi likolo a mimi likolo na ba ki ocha ba l'arranger pour na yo azan influence e ke biente